Bonsoir peuple de Dieu, c'est votre humble serviteur Berger Jador. Et na moment oyo nalingi to partager na bino liloba nzambe de tous les quatre côtés bozolanda ngai nalingi to lobela mama na likambo o tozolobela thème moko na kati na sikoyo et les choses sans valeur deviennent valeur. Et ya yambo tokoma na dimension wana ya kolobela makambo etali les choses sans valeur deviennent valeur. Nalingi premièrement de tous les côtés tozolanda émission oyo nalingi tozala attentive na makambo ezolobama na kati sikoyo po ete ozala desite e nalingi ya yambo tobanda kolobela makambo oyo Nzambe alola bongisi mpo na peuple de Dieu afin que de tous les quatre côtés ozali ozwa assurance po ete nayebi ke mokili kokozala ezonéglige yo mokili kokozala ezobwaka yo mais pourquoi lelo nga naye koyebisa na yo ke zwa assurance de tous les quatre côtés ozali ya yambo toleka na mama na likambo tongi tolobela pourquoi lelo nalingi tozwa attitude ya losambo tosala prière après quelque temps tokoyoka sikoyo message nini Nzambe alola atindi mpona peuple de Dieu bayeba na kobénéficie mpona moment oyo tozolekisa na sikoyo. Éternel Dieu, mon centre na lola topesi yo merci po tozali Nzambe ozali koyeba Nzambe nyonso to. Éternel Dieu, te disposer moment oyo papa na ngai eza hasard te car la Bible dit chaque chose a son temps. Éternel Dieu, de tous les quatre côtés bana Nzambe bazali bazolanda biso. Éternel Dieu, na sengi na yo Yoshua kosimba mitema na bango afin que lorsque bakoyoka liloba oyo Éternel Dieu bazwa solution bipai o bazangaki valeur et mo santo pesa bango valeur yango na sengi na yo Nzambe lol mona mwasi oyo azangi valeur bipai azali mona mobali oyo azangi valeur mona elenge oyo azangi valeur et pourquoi lelo mo santo na nzela ya teme o mokonzi na nga opesa mwasi o valeur opesa mobali o valeur opesa elenge o valeur bipai nyonso tu mokili eseki ye bipai nyonso tu bato babwaki ye basundoli ye mosantu yo sundolaka te mosantu yo bwakaka te na ye kobondela mpo na peuple oyo de tous les côtés bazolanda nga mosantu de tous les côtés basi mibali oyo bazangaki espoir bazangaki assurance mosantu yo ozali assurance oyo ezangaka te. Éternel Dieu natiki moma liloba Nzambe na sala loboko na yo e mosantu na sengi na yo liloba tozoloba pokwa lelo e fortifier mitemo ezoki e fortifier mitemo olembi dans le nom puissant de Jésus quand Nazareth na kombo Yesu Masiya to déclarer bongo tolobi amen. Bien-aimé mama na likambo na biso oyo tosangani na kati na siko oyo tozolobela na moment oyo ezali les choses sans valeur devient valeur. Bien-aimé nalingi na loba na yo pokwa lelo e mutu nyonso tu oyo amoni ke aza na valeur te na miso bato mais nalingi na peso assurance pendant que mokili ezomona yo ke oza na valeur te mais eza na mutu moko oyo akela anti-valeur ye azomona yo ke oza na valeur de tous les côtés balobi ke yo espoir esili bazomona te ke oyo ya malongo kokobimisa mais moment oyo nga nazoyebisa yo ke na moment bato bazobaki kokobimisa ya malonga te mais mpo na Yesu ya malonga ekokobima bipai bato babi ke yo venda ozali venda mwasi oyo ozokisa famille soni ozali mobali ozokisa famille soni ozali elenge ozokisa famille soni mais pokwa lelo nga nalingi na biso ke Nzambe aza wana nkolo Yesu azala mpona kokonfondre mayele ya bato ya mokili bien aimé mokili epesaka toujours bato oyo ezali te espoir mokili aka toujours mpona kodécourage bato mokili aka toujours mpona koloba mabe mpona moto mais nga nazoyebisa yo na moment oyo plus yo kotia elika na Nzambe yebaki maloba bato esalaka moto azala te mais Yesu nde moto asalaka moto azala yango nalingi de tous les côtés ozali simba Bible no na momo totanga nga na yo verset oyo e yambo totangi nga no verset oyo parla na tali so sikoyo le paramètre comment Nzambe aza capable ya kozwa moto babiki aza sans valeur comment Nzambe aza capable ya kozwa moto babiki ya aza n'espoir te comment Nzambe aza capable ya kozwa moto babiki ya beteli epo Nzambe alola pesa ntina na miso ya bato nalingi de tous les côtés ozali simba Bible no na maboko tolingi totanga liloba Nzambe elongo na yo de tous les quatre kozali nalingo fongola sikoyo makomi ya Nzambe totanga ensemble na yo ezwa Bible no de tous les côtés ozali
na moment oyo tozolobela maman na likambo ndenge alobaki dans le débit que les choses sans valeur devient valeur. Et nalingi oyeba siko pourquoi balobeli les choses sans valeur. Pourquoi balobeli les choses sans valeur devient valeur. Et fongo la Bible na yo par là okozwa itinéraire oyo kotalisa yo pourquoi tolobi na tina les choses sans valeur et devient valeur. Tozotanga na mukanda ya Juge chapitre 11 verset 1er. Et bongo toyoka vision pe nzamba lola lingi aloba na biso nini na mukanda ya Juge chapitre 11 verset 1er. Et totangi lo banzambe na kombo ya Yesu Masia. Jephthé le Galadite, femme prostituée. Et c'était Galadite qui avait engendré Jephthé. La femme de Galadite lui enfantait des fils qui deviennent grands chasseurs. Et Jephthé lui dira, tu hériteras pas dans la maison de notre père, car tu es un fils d'une autre femme. Na toi, et Jephthé s'enfuyant loin de ses frères, et lui habitant dans le pays de Tob, des gens de rien, se rassembla auprès de Jephthé, et il faisait avec lui des exécutions. Et quelque temps après, le fils d'Amo fera le guerre à Israël. Et comme le fils d'Amo fait saisir le guerre à Israël, ancien de Galate allait chercher Jephthé au pays de Tob. Il dira à Jephthé, viens, tu seras notre chef, et nous combattons le fils d'Amo. Et Jephthé répondit aux anciens de Galate, n'avez-vous pas haï de la haine pour moi, et n'avez-vous pas chassé de la maison de mon père? Pourquoi venez-vous à moi maintenant, et que vous êtes dans le détresse? Et les anciens de Galate diront à Jephthé, nous revenons à toi maintenant, afin que tu marcheras avec nous et que tu combattas le fils d'Amo, et que tu sois notre chef, celui de tous les habitants de Galate. Parole du Seigneur. Et bien aimé, na lingi na ebisa yo na contexte totangi ngana yo. Bible ezoloba ke Jephthé azalaki mwana ya mwasi ya ndumba d'une manière koloba malamu. Et Jephthé azalaki mwana ya mwasi oyo babengi prostituée. Prostituée, ça veut dire quoi? Azali mwasi, donc mwana ya mwasi ya ndumba. Mais lorsque papa Jephthé akufi, ba ancien ya mboka wana poete na époque ya Ancien Testament d'une manière que soki papa alingaki mwasi mosusu libanda mboka, et soki papa wana kufi mwana wana ana droit ya korite na bienfait ya papa na ye. Mais lorsque Jephthé papa akufi, Jephthé aye pe ko participer na kati ya matanga. Et Bible lobi que les anciens babengani Jephthé. Lorsque comme na moment ko kabola ba bien, Jephthé pa lingi pe azwa moko ya bien o etali par ya papa na ye. Mais Bible lobi que ba grand frère ya Jephthé ba lobi que yoza na droite ya ko bénéficier na bolamo papa na biso atiki po ete yozali mwana ya mwasi ya ndumba. Et Bible lobi que Jephthé asambaki te. Jephthé adixitaki pete. Directement Jephthé akimaki loin ya mboka oyo abandaki kovanda, ake kovanda na mboko babengi Tobe. Et Tobe elingi koloba mboko ezangi do mibali oyo baa na eloko te, bato baa na eloko te, bato baza sans valeur. Nde komba mboko babengi Tobe. Mais pokwa lelo epe na momo tozali nga nalingi na yebisa yo muto bino bokoko mona kaza na valeur te, nde ye wana nde nzamba kopesa valeur. Et Bible ezoloba na nga dans le débit balobi que Jephthé azalaki vaillant héros. Ça veut dire quoi? Na miso ya bato babanda komona Jephthé ana eloko te, mais na plan nzambe pe na vision nzambe, e nzambe amonaki deja que Jephthé aza mobundi molongi. Mais na miso ya ba grand frère pe na miso ya ba ancien babanda ko considérer Jephthé te po abotami na mwasi ya ndumba.
na lingi na bisa yo pokwa lelo Bible lobi ke ba makanisi na biso eza ya nzambe te. Pendant que biso tozo penser d'autres choses, nzambe pas zo penser d'autres choses. Et na miso bata mokili ba mona ki Jephté aza mutu moko aza na tina te. Parmi les grands frères, parmi les petits frères balongoli Jephté babi ke yo koki ko mériter bolamu ya liboto te. Et ndenge moko pe makambo esili kokomela yo. Ozana bandeko, ozana ba grand frère. Mais on comprendra que même à ta réunion famille, balongolaka yo, ba kontaka sérieux te. Makambo kokoza na famille, bazolo bela kutu sérieux te. Donc, ceux qui likambu na famille, bazo konteka na bato bamoni batangi ba classe à l'écolo, bazo konteka na bato baza ba licencié, bazo konteka na bato ba keyi ba niveau est très élevé. Mais toi monsieur ozwa ki grâce wana te, ya ko continuer ba kolo bi pe bango ba continuer ba classe bango ba continuer, yo ozwa ki chance wana te. Et par là ba négliger yo. Bien aimé na lingi na biso de tous les côtés ozolandanga. Mokile koko néglige mais nzamba ko néglige te. Mokile koko sundola yo nzamba ko sundola yo te. Ya motu ya nazo senga na yo. Bipa yo moni batu ba néglige yo. Bipa yo moni batu ba sundoli yo. Luka appui na yo ezala pa Yesu. Luka o se confie na Yesu. Et pendant que on se confie na Yesu bato ba boaka ki yo. Yesu akosala ke atalisa bango ke. Et pas nzambe tina te, bezalaka toujours na tina. Bien aimé na lingi na biso yo moto zaliawa, souci tondi motema. Makambo ezo simba te, considération na famille zate, même na libala, vie que ozo bota te. Même mobali na yo zo considérer te, mais na lingi na pesa yo chemin, oyo koki ko longele. Na lingi na pesa espoir, oyo koko gagner, motema lisusu ya mobali na yo, ezaka na nzela Yesu. Ezaka na nzela Jésus. Et plus yo koluka Jésus, ma sœur, mon frère, et na yebiso ke vi na yo ko simba. Peut batu nyonso to baluka Yesu vi na bango ezanga ko simba te. Mutu nyonso ta luka Yesu vi na ye simba. La Bible dit lorsque Jephté a yoki le mal, et bani ko s'arriver pa ba grand frère na ye. Bible dit que Jephté a kimi mosika ya ba grand frère na ke ko vanda na mboka o babi ke les gens de rien. Batu bazangi tina. Mais pendant que Jephté, na kati na ye grâce ya kozala vaillant héros ezalaki, la Bible dit lorsqu'il a commis na tobe, le gens de rien va s'approcher liboso à Jephté. Et lorsqu'il va s'approcher liboso à Jephté, pendant que likolo Jephté grâce ezalaki, et Jephté a formé bango atalisi bango comment okoki ko bunda po long. Et il y a un moment donné, quand la Bible dit l'homme propose, Dieu dispose. Et Nzambalo l'a provoqué événement moko na kati ya Israël. Bible lobi ke bitumbe koti na kati ya Israël. Mais muto il fallait alongisa Israël nde wana babenganaki nde wana kendaki musika mboka babengi ye Jephté. Mais lorsque bipa Jephté azalaki na mboka bato bazangi tina na mboka bato baza de rien, la Bible dit sangwa Jephté ekomi tina Israël. Balobi ke mwana bobenganaki na mboko kuna na mboka tobe akoma muto munene akoma muto makasi soki toko luka ye yenda kolongisa biso. Bien aimé, tala ndenge nzamba lola salaka makambo, tala ndenge nzamba lola tombolaka bato, tala ndenge nzamba lola confondaka mayela bato. Nana ngwa lobi ke pona yo esili, nana ngwa bi ke pona yo venza espoir ezate, pendant que baba bi ke pona yo espoir ezate ngana za ko s'assurer yo elongo na Jésus. Tala batu soki bazo considérer te na lobi ke yo ozali comme Jephté. Tika batu ba bwaka yo, tika batu ba sundola yo, mais nazo pesa adresse koko longa na vie ezali adresse a na Jésus. Vu que Jephté azalaki na Jésus, malgré ba grand frère ne ba sundola ke malgré ba ancien ba bwaka ki ye, mais Jephté atika kite akene ko luka toujours ko battre na vie. Bien aimé maloba batu décourager au terre. Maloba bato lembisa yo te, mais par contre c'est confier na Jésus et na yebi ke longue ezali. Et lorsque bitumbe koti ba yeko luka Jephté na mboko ba bengi tobe. Donc ba yeko luka Jephté a lobi na bango. Ke bino nde mutu bo bengana kinga na ndaku ya tata na ngai. Bino nde mutu bo lobaki na nga mabe, mais lelo bo Yesus ko luka ngai. Pona sunga bino. Bien aimé tala mokili ba ko lobelo mabe. Mais à un moment donné, bakoluka yo. Mais lorsque bakoluka yo, kokangela bango motema te. Rappelez bango le mal au basali. Après d'abord rappeler bango,
kende pona kosunga bango, kende kolakisa bango ke na Yesu nde lobi kwa solo ezali, na Yesu nde kolonga solo ezali. La Bible dit lorsque Jephthé a rappelé bango, Jephthé aboyaki kokende takendaki na bango, e bango moko babandi kopuye Jephthé, bayesi Jephthé ke tolingi ozala mokonzi na biso. Tala moto nyonso atabwakaki yo, yo kolobelo kote, mais Jésus na yo akos'impose na bavi na bango, e bakoya koluka yo, babaki tosalaki erreur, yo nde mwana tata mwasi na biso, yo nde grand frère na biso, toyebi te eloko etindaki biso tobengana yo, ma sœur mon frère, yo moto ozolandaka kokangela libota no motema te, quel que soit batrahisa yo, quel que soit bamona yo venda sans valeur nde babenganaki Jephthé, mais avec Dieu nayebi kokamwisa mokili, avec Dieu okamwisa famille wana bakoluka yo. Yango nalingi napesa yo espoir kangama na Yesu, kotika Yesu te, quel que soit ozomona makambo ezotambola comme bien te, mais ma sœur à moi, mon frère, se confier na Jésus ndenge Jephthé a se confier na Jésus nde kolonga ne yaki, etika nzamba lola pambola yo de tous les côtés, Hollandinga, na ba pays étranger, na RDC, na Brazzaville, et de tous les côtés, no bike tcha elike na nzambe, parce que bon mona yo, eza comparé na Jephthé, oza no sans valeur, mais yeba que Jésus a repesa yo valeur, na lingisiko na moment oyo, tout ça la prière, ndenge nzamba lo la corda ki Jephthé, grâce, ya kolonga po baluka ye, yo pe de tous les côtés ozali, nzamba lo la corde yo grâce, afin que mokile luka yo, kanga misu to sambela, quel que soit problème nango yo monike, eleke o makasi nga nazo pêche espoir, et na moment o tozali, ikambwa nezo zwa solution, au nom puissant de Jésus to sambela kombo la Yesu. Yawe nzamba bikamwa mokonzi azali kwa bakonzi nyonso to, papa mona mitema o ezoki bapota o mokile bwaki comme Jephthé, mais mon santu ndenge otambolaki na Jephthé obengaki Jephthé vrai héros, mon santu nalingi mpe mpo na likambo ya mwasi oyo, nalingi mpe mpo na likambo ya mobali oyo, nalingi mpe mpo na likambo ya elenge oyo, papa nanga bipai mokile bwaki ye, mon santu yo lokota yo tombola ye, bipai mokile sundoli ye mon santu yo kende intervention, car la Bible dit olokotaka batu dans le nez ya otomboli opesi ye valeur. Papa tala nanu mwasi oyo libala ezo komplike, tala nanu ndeko mobali oyo badossier ezosimba te, babengani ye meme isi na famille, yesu oza wapi opeselanga mwana mobali o valeur, oza wapi opesa frère o sœur o valeur, au nom puissant de Jésus, tika bipai nyonso ate makambo no ekangamaki na déclaré au nom suprême de Jésus-Christ de Nazareth efongwama na kombo ya Yesu Masih, dans le nom puissant de Jésus tolobi amen. Et nzamba lola pambola bino de tous les côtés bolandi, moment puissant où ici le collègue ici koyo, c'est votre frère berger j'adore, et comme dans le bas qui auparavant dans le début, église de tous les côtés au locaton sous bakomba église dans les maisons de récite, na pesi mbote na mon père spirituel Ali Kabeya de tous les côté yopo ozolandanga, et naza ko pesa bino numéro ya téléphone, ozana posa ya prière, ozana posa ya ko se confier, to peso le espoir, et au contacte biso na numéro oyo plus 244 plus 243 089 9200 787. Deuxième numéro na biso Vodacom eza 082 29 71 664. Et soko bengi biso na numéro wana okozala desite bo s'abonner na kati ya chaîne oyo peuple de Dieu na yebika bokozala desite à tous les temps bobanda kolanda ba moment fort ya réalité ya boye na yebika espoir ekozonga pamba te ka la Bible dit la foi sans œuvre c'est la foi morte. Et na yebika pendant que banda ko se confier na chaîne na yebika nzambe na biso aza tout puissant. Na yebika kozwa solution, na yebika makambo kosimba yango nalingi na yebisa yo se confier na chaîne à tous les temps na yebika européen nga raison car la Bible dit tout ce qui confie à l'Éternel ne sera pas confondu. Batu nyonso to ba se confier à nzambe bayoki samara sonete et chaîne na bino yangwana tous les frères tous les sœurs mutu nyonso to na difficulté et
poni ekolo te moto nyonso to wana droit ya kolanda liteya oyo mpona kosunga bomo ya peuple de Dieu. Merci na ndenge bopesaki nga confiance ya kolanda nga. Zamba lola apambola bino.